Bana mboka Congo, mbote na bino. Bana mboka Congo, Congo ya Lumumba, Congo ya Kimbangu, Congo ya Congo Pembi, Congo ya Kataliko, Congo ya Malula, mbote na bino. Bandeko, biso toyebisaka bino que radio ya biso Congo Telema, isa radio ya ba leader. Leader alobaka lero nyonso te. Soki problème ezali tuyo koloba. Mboka ezali na kokoso. Tozali kozela mibeko mpona ba élection, mibeko so kobima te, mais ba politiciens bazo kosala déjà ba campagne na bango. Mingi bazo koya yipai boy na poto, po bakutana na ba mindele, po ba mindele bazongisa bango ba pouvoir ya ba mboka na biso. Mais biso tolobi ke ba mindele baza banzambe te, baza ba anzelu te. Mbalo il faut suka na yango. Biso tozali kokende pa ba chef coutumier na biso, bandeko na biso, ba koko na biso. Biso nde tokosala mosala na mboka wana. Banda 60 na lelo tosali 62 ans. Biso pasi na pasi. Banani bapesaka biso pasi izali ba politicien. Pona nini po ba politicien bazwa place ya ba oba yaki kukolonize biso, oba yaki kutia biso na boumbu. Yango bozo komona bango nyonso lero nyonso baza na États-Unis, baza na Belgique, baza na France, baza ipai boye baza kuna. Pona koluka nini? Bamindele bapesa bango pouvoir. Bamindele baza banzambe te, pe baza ba anzelu ya nzambe te, mboka wana eza mboka na biso. Yango nazali kosenga na bana mboka. Tobanda kozela mibeko. Kasi mibeko ezali kobima te, me ba politiciens bazo kosala misala na bango, bazo koloba, bazo kosala ba campagne avant biso. Biso tozala mbongo te, bango ba mbongo wana nyonso baza na wesa mbongo bayibi koyiba, bayibi na kati ya kesi ya l'État congolais. Biso tozala mbongo te. Yango tozali kosenga na bana mboka. Tosala changement na mbaloyo. Tosala changement na mbaloyo. Biso banganga nzambe tuzwa pouvoir na kati ya mboka wana. Soki bayebisaka bino ke banganga nzambe basalaka politique te zero kuta. Banganga nzambe bazoyebisa bino ke basalaka politique te bazana lukuta. Parce que bango bazosala politique po basalisa bamindele. Bazosala politique po basalisa bamindele. Bango nyonso bazoloba ke basalaka politique te, bazana ba passeport ba mindele ba kende pa ba mindele. To sala changement bandeko na ngai pona nini? Tala banda 60 na lelo, mboka na biso zakaka na bon lokola na taya kala. Na moyen âge. Vina biso nyonso zakaka na moyen âge. Changement ezalité. Or, nyonso zo kuta na mboka na biso zo keni pa ba mindele. Diamant nyonso zo kuta pa na biso zo keni pa ba mindele. Bino moko bozo mona biloko nyonso bazo ko sala kuna, izali biloko moko ya nkita, mezo ko yaka ki pa ba mindele. Na lingi to sala changement bande ko ngai. Changement poto sala yango e banda d'abord na niveau ya assemblée ya ba député. Tuzali ko senga na mboso tolingi mobeko oyo ya bana mboka. Tolingi mobeko oyo ya bana mboka toke na ba élection kaka biso bana mboka. Toke na élection kaka de père et de mère. Bino bana Kinshasa boni ko bikisa mboka wana. Soki mboso abimisi mobeko wana te, to bikisa mboka na article 64 contre parlement wana. Parce que nous avons te pourquoi vous avez esclave ya bapaya. Vous avez esclave à Bapaya. Ton nimika tous avez esclave à Bapaya. Bapaya nyonso bazo kotambola bazo ya awa na États-Unis, bake na France na Belgique, bazo koluka bakoma bakonzi ya mboka na biso. Bato bazo koseka biso. Monde mobi bazo koseka biso. Tala bazo bo ba Congolais bavandi na bango, bato nyonso Bapaya bangi ko salisa bangi ko zo bokonzi pa na bango. Bande ko biso tuza bazo bate. Biso tuza bazo bate. Ce qui mboso abimisi mobeko wana te ya de père et de mère, bana mboka bozwa charge. Bozwa charge. Article
article 64 eza nini? Komiswa na charge. Tomiswa biso nyonso na charge. Biso tolingi makambo ezala mandenge moko ya malamu. Tokenda ba élection kaka biso na biso bana mboka. Soki bana mboka balingi président Félix aza mwana mboka abima susu azwa deuxième mandat. Soki balingi yete bapimisi mutu mususu mutu wana azwi pouvoir président Félix apesi mpe bokonzi akomi sénateur à vie. Soki Félix président Félix azali pende na bolingo ya mboka asala campagne na ye na ndenge ekoki mutu nyonso mpe asala campagne na ye na ndenge ekoki. Soki baponi mutu mususu ndeko Félix apesa bokonzi facilement manière que totala ndenge toki kotambola mboka wana. Biso banganga nzambe tozali ba candidat na ba élection présidentielle. Tozali ba parti politique te, mais tozali kosenga na bato balingi via malamu. Tala bilambo tolati. Ndenge tozo koloba awa, iza bilamba ya propagande te. O iza bilamba ya bosantu. Soki tozali koloba awa lingi koloba ke biso toyena esprit ya muyibi te, toyena esprit ya politique te, toyena esprit ya kobongisa bato. Bilambo iza bilamba ya propagande te. Iza bilamba ya bosolo, ya bonzambe. Yango nolingi koloba boye ke bana mboka biso to présenter candidature na biso comme ba indépendant. Etali bino sikoyo, soki boza na posa to bikisa mboka oyo, bo décider bino moko. Soki boza na posa pe to bikisa yango te, to tikala kaka toujours na pasi, etali kaka bino. Mais to sala attention na ba élection wana. Élection oyo il faut to kende kaka de père et de mère. Élection na wana. Ce qui est salamité, yango nazali kosenga bino bandeko, bozwa responsabilité devant parlement wana ya mboso. Tala bandeko, biso tozana bamboko tozo komona ndenge ba politicien bazoko ya kuluka pouvoir na Amérique, na ba sénateur américain, na ba président ya Amérique, na homme politique ya ba américain, na ba français, na ba belge. Baza banzambete. Tosengeli kuzwa bamboka tosengeli kutia bokonzi na bamboka na biso moko. Ba américain baza na mboka na bango. Ba congolais pe baza na mboka na bango. Ba belge baza na mboka na bango. Ba congolais pe baza na mboka na bango. To longwa na boumbu oyo tozali komipesa biso moko, tozala baumbu ya bamindele. Yango nazali kosenga bino. Ngai pe ndeko na bino na kopesa pe candidature na ngai. Na kopesa candidature na ngai pona bongisa, izali teke pona na bebisa, izali pona bongisa. Nazala makambo mususu akosala système politique onga nazo komona kosala mate soki ngai boponi ngai système politique wana kozala système il faut na tia système mususu de manière que moi na Congo nyonso se sentir à l'aise. Biso batuzala ba biloko nyonso pasi na kati ya mboka bomona wapi biloko ndenge wana bamusu bazokoloba o nzambe aboyi biso te isa eloko ya bato mabe bakomi na pouvoir yango wana makambo zali kotambola malamu te. Yango nazali kosenga bino bandeko tosala ba élection na ndenge moko ekoki. Président Félix aza mwana mboka soki abimi tovandi nsima na ye tosali mosala wana. Soki mutu mosusu mpe abimi président Félix akomi sénateur à vie avandi mutu mosusu azwi pouvoir na mboka wana totambosa mboka na ndenge ekoki. Tozangi eloko moko te na mboka wana. Bana Congo baza mayele. Bana Congo bakoki kosala makambo nyonso pe na kati ya Congo nkita nyonso ezali wana. Ilongo nga nazali kosenga bino botalaka bapoliticien oyo bazokoya na bapoto en Amérique partout pour que baluka bamindele bapesa bango pouvoir. Esi bamindele wana biso topesa bango pouvoir bayaki pa na biso po topesa bango pouvoir botala bango malamu bato wana nyonso. C'est-à-dire bazali bato po baya kobebisa biso baya kobebisa mboka na biso. Yango nazali kosenga bino biso na Congo telema tozali na mouvement social Congo telema eza mutu nyonso oya moni kaza Congolais fa telema soki aza Congolais fa alanda makambo tozokoloba po tobongisa mboka ezali esika te ya baparti politique po tozala na président ya parti politique na secrétaire boye na boye po tokabola pouvoir. Non, soki pouvoir ezali tokotala eloko nini tolingi kosala. Lelo tolingi kopesa bino nano ba projet de société na biso te parce que bamimi bazali mingi na kati ya bapolitique wana. Tokopesa bino sur le projet de société ata politicien moko aza na projet de société wana te.
yango nazali kosenga bino comme bango babandi propagande yango mpe na lancé oyo ngai nakozala parmi bakandida na baélection présidentielle naza mwana mboka ngai nazali de père et de mère ya Congo nakopesa candidature na ngai pour que total eloko nini tolingi kosala ezali esika te ya bitumba ezali esika ya kobongisa mboka yango wana yebisi bino bandeko na ngai bozala avise baoyo baza na possibilité ya kotinda message oyo na bandeko nyonso baza na bavillage bapesa bango parce que biso toza na programme toza na plan mosusu oyo esalama nano ata esika moko te ata politicien moko aza nango te yango nazali kosenga bino bandeko mikolo nyonso na kobanda kopesa bamessage bokabola bamessage wana toza na mbongo te ya kozwa baavion mpo tokende na baprovince nyonso mbongo nyonso eza na maboko ya bapoliticien biso toza na mbongo te tozali kotinda bino kaka bamessage boyebaka bien ke lobi biso mpe tokozala parmi bakandida mpe bomibongisa parce que ezali vi na bino eza vi na bino peuple boza kosouffrir lelo nayaki kaka mpo nayebisa bino ndenge wana parce que tomoni bapoliticien congolais bazali en États-Unis bamosusu bake na Belgique bamosusu bake na France bandeko na ngai est ce que bamindele bayaki epa na biso tokokende pa bachef coutumier soki ya solo boza na bachef coutumier boyoko nga nazali kolobela bino mpe bokomona changement bozala na kati na bino natondi bino botondi bana mboka nakanisi bokotia maboko pour que changement malamu ezala ngai ndeko na bino monseigneur Zembe Lozolo Mushipai episcope mokonzi ya église catholique libérale d'Afrique tozali kosenga mpe baoyo baza na baposibilité oyo baza na bambongo bakoki kopesa biso yango mpe pour que tosala baprojet oyo ya baélection wana bokopesa biso bambongo te mpo tosomba bandako tosomba bavoiture mais plutôt pour que totala makambo ya baélection wana bokomona numero ya PayPal bato baza na bambongo na banque ata eza $10 ata eza $20 oli kotindela biso na PayPal bokomona numero ya telefone tokotia yango bao baza na mbongo na ya Western Union ou bien na ria bakoki kotindela biso yango moke tokoza na mbongo wana mutu nyonso apesi mbongo komona ye kozala montana ye kozala po totala eloko nini bapoliticien bazali kobongisa pourquoi bapesi biso nano ata mobeko moko te me bango bazosala politique mutu moko bakangi kuna te ça signifie que isa manigance na bango alors nazali kosenga bino bana mboka botelema Congo telema ezali mpona biso nyonso ekozala mpona ekolo moko te ezali mpona province moko te biso toza banganga nzambe toza bapoliticien te ya lokuta bilambo tolati eza bilamba ya bonzambe soki mutu alati bilamba ya boye alobi azokoloba lokuta lobake mutu wana ye moko amitie na nzela oyo nzambe azalaka te tozali kosenga bino nyonso botelema de manière que baélection oyo ezala baélection ya bana mboka natondi bino botondi ngai ndeko na bino monseigneur Zembe Lozolo Mushipai épiscope mokonzi église catholique libérale d'Afrique mpe mokonzi ya Congo telema espoir du peuple congolais merci.